Bonjour, bonjour, bambote na balandinia surtout ya la ligne Maravilia TV. Na kosepoza na ba oba yebingate na benga mina kombo ya Louisa la ligne la japonaise mwasa motando aboya na ye polémique bambote na balandinia surtout na bandiko o tout ba sabona na kati ya la ligne Maravilia TV wanga babino na Yesu suliboso na bino ya kolobela pe kopesela na basango oyo ezali kotungisa monde entier pe na basango oyo bino moko bosili komona na bilili oyo esili kosalema na ba semaine euti koleka pe na ba 2 jours quelques jours awa bino ne surtout bozalaki komona pe tozomona ya mingi vraiment ya kotiela ba commentaire ebele ezati biso surtout totelemela likambo pe tozoteya pe tolela na bandeko na biso oyo basili kotika biso pe tozosenga en tout cas lisungi vraiment na ba présent na biso Afrique na bandeko ne surtout o baza na site ya YouTube tozolela kaka elongo ya mawa oyo siko na mbeba oyo siko kwela bandeko na biso bakufi na nzela ya mai pe lisusu na condition ya bandeko oyo basiliko beta malokola banyoka lokola batu oyo baza batu te na mboka ya Endi bino moko nyonso tu bomonaki yango na bilili ya mingi vraiment ya kolobela yango ezate tozosenga kaka lisungi biso nyonso tu totelema en vraiment totelema tozala bomoko tosimba na tosenga vraiment bokonzi penza na ba président na biso beaucoup de respect na bakonzi oyo bazo diriger Afrique lokola tozwami wana tosengi vraiment bozala nanu na mawa ya peuple bozala vraiment na mawa penza ya libota pe na génération oyo ezo kufa lelo na ndenge moko oyo ya mape en tout cas eza vraiment pasi mingi ya olobelango nga na kotia nga penza ba commentaire mingi te po naza nga pe na mingi ya ko commenter te naza nga mama présidente te naza nga ka mutu simple na kolobaka ke soki ba video opena biso nyonso tu tozosala soki kokomela ba présent na biso na ba présent o baloba lingala ekokomela bino na maboko en tout cas boyoka mawa ndenge population ndenge peuple africain ndenge azo souffrir na condition azo kufela en tout cas ezosala vraiment pasi ezosala vraiment pasi kasi komona bimakambo ya boye na bamboka na biso Afrique soit disant que toza na richesse ebele soit disant que toza bien na bamboka na biso mais niveau tozokimela Afrique toza na banzela oyo ba risque mpona ko perdre bon moyen na biso eza vraiment ça fait mal eza vraiment ça fait mal mpona nini nyonso tu mpona condition eza malamu te ya mboka ya Afrique. Soki tozongi mokie na lopoto tokomona ke poso na biso africain pourquoi ezo souffrir pona nini poso mwindu ezo souffrir le lokola bapesa biso poso ya mwindu so totipe loko ya mwindu eza mabe de toza kaka foto mériter kaka vraiment souffrance o tokovanda penza na kimia te poso ya mwindu pona nini tozo souffrir makasi boye eza vraiment pasi mingi bakonzi na biso boyokela biso mawa boyokela biso penza mawa ya makasi boyokela biso penza mangana oloba lingala parce que naza congolais yango nazolobela na munoko oyo nga na yebeli iya na facilité en tout cas eza pasi mingi baprésent na biso botelema boyoka nanu souci na ya peuple boyoka vraiment ya souci ya peuple penza ba président biso bofongola mitema bosunga biso bopesa biso misala totika nanu ko voyager nanu na ba condition moko mal po soki mutu oyo azosala na ye moto oyo azoza salaire na ye ya bien akozane na posa kutia akine kosala ba voyage moko boye ya pasi ya banzela ya makolo ya banzela moko ba condition moko mal aza na idée wana te ako voyager na voie normale ayebi ke musala mute tindinga na voyager na sala be pona zonga mais soki siko mboka yana pasi mutu ako yana banzela mo ya pasi asoki kondima ba risque ndetu bande kondenge bakufi boye eza vraiment pasi bamsu bazoki betama na end
na ndenge moko ya mabe na ye awa na ye kolobele eloko nga na ye kolobela penza pona nini bétranger na mboka na biso baza bien mais biso soki toke libanda na bamboka mosusu bazoyamba biso mal pona nini en tout cas eza bien te baindien batongi bamagasin baza à l'aise baza vraiment à l'aise pona nini kaka biso soki to voyager bakomi kobeta biso kwa bana baboma biso basala biso boye bakende na biso gauche droite bazonga na biso boye pona nini likambo oyo ekosila te bakonzi bopesa biso nanu peuple respect congolais président na biso ya Congo bopesa biso nanu kimia nanu tofanda nanu ere na bamboka na biso bopesa biso nanu honneur wana eza na bapays mosusu soko okomi okeluka mosala bakoprivilégie bapesi nanu mwana mboka bapesa nanu mwana mboka mosala yo moto oza étranger bakotala nanu mosala oyo soki okokango to ndenge nini so mwana mboka akoki yango te bapesi yango mpe étranger mpona nini te mboka na biso ekokoma ata na niveau wana te vraiment baprésident na biso bosunga biso bokoki mpe kosala mpe na minute o ndenge bazobetaka bandeko na biso na baétranger nde touti komona lisolo ya liwa ya ndeko oyo congolais nde babeti ye na Inde abetami lokola fimba bakanja kute nayebi te ezalaki mwa bien abetami vraiment na niveau moko ya mokie te mutu nyonso tu aza na bilili na maboko eza pasi génération lelo eza pasi boyokela biso mawa président na biso ya mboka ya Congo yokela biso mawa soki esengi ke bandeko na biso oyo baza libanda mboka oyo baza na bango bien te tindela bango ta bavien bazonga na bango ka Kinshasa na malembe oyo bazovivre na condition moko eza nango mal eza nango bien te ya Feli tosengi na yo edi yaya président na biso ya Félix Tshisekedi tindela biso batindela na bandeko wana oyo baza na condition mabe wana oyo bazobeta bango bazota bango mosusu bamoto na mitu bazotumba bango na babuji na bamoto bazokata bango mandefu na moto bavideo na ezosikle na maboka bato ça fait mal ezosala pasi mpenza pasi bosunga biso baprésident na biso bosunga biso pardon fa tobonde na bino bosunga biso bopesa biso esengo na mboka na biso ya Congo po tofanda to bando ko voyager à l'aise bamboka ya Afrique mosusu bayamba biso na respect penza na respect bopesa biso penza honneur wana po tozala nanu à l'aise nanu pe po soki na mboka na biso toza à l'aise tozosala tozozwa mbongo toza na kimia na bamboka bapaya bakopesa biso respect po bango mpe bazovoyage bazoya na bamboka na biso tozopesa bango mpe respect tozoyamba bango mpe bien mais koma kaka biso soki tovoyage toza à l'aise te congolais partout azane na kimia vraiment te azane penza na kimia te aza penza na kimia te nayebi na nga te bamboka mosusu soki bavandeni me nga na olobela kaka congolais na mboka na biso ya Congo Kinshasa to voyage tokenda na bamboka bato me toza à l'aise te toza vraiment à l'aise te baprésident na biso toolela libanda toza à l'aise te ekoma kutu mpo loba kutu na mboka libanda so naza congolais naobanga na bimisi penza elongi nanga mpona loba ya Félix Tshisekedi ya Feli yokela biso mawa tobima na bamboka oyo libanda oyo toza baprésident na biso tobondeli na bino mutu bozodirige mboka na biso ya Congo boyokela biso mawa tobima na tozala nanu mpe bien nanu mpe tozala nanu vraiment bien bopesa bapapa na biso misala bopesa bayana na biso misala tovanda bien na mboka na biso pourtant tovoyage nayebi ke naozwa visa na nga naokende mboka boye mpona quelques jours nazonga naosala voyage na nga mpona boye mpona zonga moto aozwa pena voyage pena na njili pena voyage akei mpe azongi na voie normale kina bavoyage oyo apasi baobeta bandeko na biso boye bandeko bakufa na banzela ma ebele boye siko génération lobi eza wapi
génération ya lobi eza wapi o lelo bato nyonso baokufa boye eza pasi eza penza pasi penza eza vraiment pasi so na ye liboso oyo nazali na poso osala video oyo te mais so nasali yango nakoki te nabi nakoki tolobela makambo mosusu mais oyo eza makambo eza likambo mboka na nga eza makambo ya mboka na ngai il faut nabimisa mpe natia mwa commentaire napesa mpe mwa idée bandeko voyage na voie normale ton passeport nezali ton visa na yo okotisi na ambassade bapesi yo visa ozi voyager na quelques jours zonga soki eza les routes zonga na yo nazo comprendre na nga peke okozonga vie na mboka siko utaki eza mabe ta msusu osalaka ta msusu osalaka te mais na oyana nukuna nani na wapesa nanu solution na bapaza na présent na biso bopesa biso misala bopesa biso moyen to vivre na ndenga calme ndenge to mona na ba pays mususu omona peke papa na tonga ke musala ya na tonga ke musala pa zongi na pokwa po mutu akenda musala na tonga akozali na ba idée te kena ke kokatsa ba mboka moko boya o na yebi te mama zate papa zate ba voyage moko ya ba passe ya ba risque na ondimango te bosunga biso vraiment ba présent biso bosunga biso penza na yesu kota bandeko na biso ndeko mobali ndeko mwasi tango nzamba pambolo na $1000 $2000 $500 kwe kompasaka teke na vino ka oya okende ka poto vie za nango partout age eza nanu umata msusu nzamba apesaki yo tan okufa tan msusu na 60 tan msusu na 80 tan 90 ans likuwa kwa envier pocha voisin likuwa kwa envier ozaka na poso mona ka okende ka place ka mninga naza yango mtu lelo ezokumbela biso bangambo na bavie yango lelo ezomemela biso babiloko baliwa mbala kata na bavie ya mbangu tango nzamba pambolo ozuma mbongo tango nzamba apesaki yo mbongo na aotalake okofungolisa mpe mo eloko na yo okobana okesoma no mpe biloko mpe na bavoyage mpe na babakongo mpe osombi mpe oyo mpe koteka bonheur eza nango kaka te fo ya poto bonheur eza kaka te kifo ya poto kena ya poto po na resti na vie po na bonga na vie na bima mutu eza na bandeko mosusu baovivre na poto na profite kutu navana na kutu na fukike kutu na mutu azovana na poto na yebisi bino mpenza ya solo na profite vana fanda kuna otala penaki oyo eza mboka na nga na kokota na mboka buna kozwa na ke kasangulu na ke matadi na ke boma na ke soki wapi mais eza mboka no mais ozaka na valeur ozaka na commerce kata mso na mbongo moke ozo voyager po osimba mbongo na yo ya bien ebele po eza mboka na yo okokende ba partout kokota kota ba mboka ebele po samba biloko oyo akoteka na kati ya capital mais kena oye na poto oza bloqué ke ba utelongezo bebo pona ba stress onuna va pona ba stress pona kanda po ozo bouger te vino eza kaka boy okanga mino ka esika moko me mboka no eza ka mboka na yo mboka no eza nde mboka no mon frère ma sœur botika na ko rêver na mboka génération ezokufa avant tozotika ba famille na pasi totika bana na pasi vie ezaka na poto te ndeko mwasi ndeko mobali tango nzamba pambolo na mbongo na kende kosomba ta makala no kende kotata ba mapa no tsaka ta ba nguba no ta ba mungwa basika mwa ligablo na yo otita mwa eloko no na mesa soko ozolala na susi na eloko moko boye eyaka noki te na vie so ozoforce suka ebeba eza loko ozo rêver ka poto doso ozwika 500 B200 okuma oluka banzela risque makolo keba po kokoma na siko ozoketo suki na nzela okufi me mbongo wana soko vandelaki yango na mboka na yo obandaki no bademarche no bacourse no bafaire na yo omona mpe omati oleki kutu na moto avandi na poto bambula asala te eloko tatinda ata velo te
merci na zongi susu epa ya bandeko o misusu bazokende kokende kovoyageaka na banzela ngai alina tuna nanu boye kobala étranger na ye sikona bandeko baobala baétranger naza na susi mingi na pasi na motema na vraiment na pasi na motema ngai nazoloba oyo nyonso akocontredire ngai aloba kaka o nde ya osepela alobela aloba na ye naolobela vraiment na bandeko oyo bazoke kobala baétranger ne liso na obeta nka moke na oyela yango lisusu mpole na tante na oyela yango lisusu bien na olobela bandeko bazobala baétranger kobala étranger eza na mabe te kobala étranger eza mabe te mais faut tala nanu eske mutu yango aoya ndenge nini aza ndenge nini famille na ye boza na facilité nini bokokutana na libota ndeko mobali ndeko mwasi mutu ozokende kobala baétranger eza nango mabe te bofinganga te napesi nanu félicitation na bandeko nyonso oyo babala baétranger baza bien bavanda na mabota na bango esika moko napesi bino bambote esika bozwami me naolobela na baoyo nanu babali te baoyo babala mpe libala baétranger bazolela ndeko mwasi nzambe alimbisanga so na oloba mabe mpe limbisanga ndeko mobali ndeko mwasi soki pene eloko na kobimisa eza mabe na bien te ça fait mal ezosalanga mpasi na kotanisa ma miso nanga bona bosa caméra te na bo mpona nini bozokende kobala baindien mpona nini bozokende kobala baindien mpona nini ndeko mwasi oza na Kongo tala mwasi kitoko ndeko mobali oza mobali kitoko tala nzoto tala nyonso prefere koke kobwaka manoka pa baindien bon kote mosusu na koko comprendre na nga pe parce que source likambo eza mpo bawapesa bango nerf kati na mboka na biso bozokende na Inde bozokende kotanga na Inde mpo kende koyekula nini na Inde ozokende kotanga na Inde mpo kende koyekula nini oyo naokende kotanga na Inde mpo kende koyekula nde batimu na banyoka mpona okende koyekula nde bakangaka bangolo wana na potopoto soki na mai soki na désert nayebi te mpo kende koyekula kozokanga ndenge basalaka bakisi na bango na Inde nayebi te bandeko na nga naloba mino na ta na kikongo to na sino monoko nini po tanso na koyo omema ngambu pamba na mimi na ngambu na lobi na nga kaka mpona nini bozoki koluka bangamoke na Inde mpona nini tala ndi bozomona te eza pasi bandeko basi bandeko mibali baindie baza nde moka na bachinois babetaka bato mabe eza pasi eza vraiment pasi makasi bozokende koluka bobala na baindien pozwa nini pa indien pozwa nini pa kende no wapi bosuka ataka na Kongo ka wana bosuka nika wana bosuka nika bobala nika ka wana bovane bomona ta mwa famille mwa moto moko mais azwa memo na mboka mpo boko yekula munoko ni na ibina baloba munoni na kuna bande boko melanga ta na sena inde baloba munoni na te mibali baza bonge bele basi baza bonge bolinka ka ba indien ndeko nango mona pena mwasi kitoka bua kama ne pa mobali moko tala te indien te totika biloko wana totika esimba te bokelia nini banyoka bokelia nini michopi to mafuta na makasi na balambela na balia na mapa biso to ngoto na obe mapa ba mikrokota ya nzungu te ya obasalaka kwanga tolola babikrokota na etikalaka nyo bokelela na mafuta to boke kozwa kisi bwena na Kongo te botika biloko wana
ya bien sûr bamso baza ba débrouiller vie na bango bana mbongo bana nyonso baza bien ya moko baza o baza bien mais batika mo biso na biso to bala na ndenge na biso botika bango pe babala na bango na ende ombozo ke kotanga so mono ke kotanga ya mwa ke zonga na mboka na yo zonga pa balinga na bango biso te tokenda kutu na bangola bino to bomona na ebandeli angola kuta kuma stoppe kutu mukie siko bomondi banda ko maltraiter nde babeta ba congolais kuna nde basala ba congolais kuna bomona menzamba za bolingo makimia ekota metoloba munoko moko toloba kikongo moko tozo se comprendre bongo na endi bakoko na biso na koko na bango bayoka na te bavanda ta ni esika moko me bozoke kofanda na endi ndeko mobali ndeko mwasi yo kanisi baolinga bango moto baolelipa na kokoso baolinga bakabula lipa na yo baolinga bakoyamba mpena bokabula lipa esika moko baolinga ngo te na suki na ngana oza na mato ya koyoka ayoka kongole bala kongole muyombo bala biso na biso to bala biso na biso to loba kikongo biso na biso to loba munoko moko biso na biso tozo sona tozo loba munoko moko bongo étranger okuna zo loba munoko mususu okuna zo loba munoko mususu c'est faux eza mabe yaya mwasi ozwimbo ono sala ba faire na yo ndeko mobali zombo ono sala ba faire na mboka na yo poto eza nango poto ekoma poto tolobela boye mpona nini po biso mo pe toza awa pe tovivre awa moto amona ngo aza te biso mo pe tosouffrir mais mo ogangaka keza te parce que si okoma so onyata déjà place yango o tomona awa biso donc eza lokwa na kati ya molangi so dindi déjà po bima ezaka fo bunda kaka po bima fo bunda penza botiko pesa biso pasi botiko pesa biso pasi bandeko basi bandeko mibali o bazokenzela mai botiko pesa biso pasi bandeko o bazobala ba étranger botiko pesa biso pasi na suki na ngana na boko sa ba video ya milai tokutani mbala ya sima nzambe apambola ba site nyos o bazotelemela likambo o ya ba voyage ya mai nzambe apambola bino pena na eloko o nyos tozozwa na ide o tozwi totelemela eloko oyo ndeko nyonso o asa na ndeko na banzela mai wana wazosenge mbongo ngana opesa conseil kotinda te merci na suki wana aza na mato ya koyoka ayoka bambote bele na bandeko nyonso tu o basabona kata la Lima Avila TV na ba opena basabona te nzambe atouche mitema na bino bo sabone na kata la Lima Avila TV bo pesa nga chance nazaka wana pona bino na mwa msana na bino ono stu bo senga nga je suis d'accord na osala ngo nazawana na osala o nyonso ekosenga na sepesa bino na osala na tiki bino tokutani mbala ya sima bambote bele na bandeko na nga nyonso tu bambote bele na bakamani na nga nyonso tu bambote bele pe na baobalinga na baobalinga ngai te na pesi bino kaka bambote nazaka wana kapona bino ba bizu bye.